Non, ça la naïe. Ça la naïe. Il a bien, c'est comme ça. Oui, mais c'est d'accord que tout ça, on a une image beaucoup sur la terre de Kenya. Alors, comment ça? Tu passes le baba, qui passe le baba, interview. Mais il faut pas le baba, faut pas le baba. répondre na bosenga na biso musala tosali lelo ezali pona mbongo nanu te eza musala tosali d'abord pona kobongisa esika o biso tofandi parce que salité ezokotela biso ba maladie ebele nde tozwaki likanisi na fondation Mukuti tobongisa esika o biso tofandi en tout cas tosengi merci na bato nyonso oyo barépondre na appel eza mbala ya liboso mais eza ya suka te prochainement tokosala epuis tokokende odela ya oyo tosali Merci. Papa nenga eli biso fondation na beni po biso ba congolais tolinga salite tolinga ka propriété te mais papa eli biso musala ki bongo to bongisa beni na biso to komba to éviter ba malade. Kombo ya komba fondation président fondation na biso fondation Mukuti. Mbote papa. Atomoni okati na fondation Mukuti wa na fondation nezani. Bon, yo ebi moni biso tango baolo ba fondation de lo esangisaka bato oza ebele tozotambola pamba te tolati bapolo mpona prestige te mais eza fondation eza koede bato na bamanière ebele mais lelo cette fois-ci fondation Mukuti ekiti sur le terrain mpona kosala siko nettoyage ya avenir yo oyebi babiloko oyo ezocreye ke bato bazala bakoze bamaladi na biso mingi ezouta na salite alors fondation epesaka biloko esalaka baoffre mosusu mais mpona lelo azwi likanisi ya bandeko nyonso tosangana mpona konettoye avenir funa ekoma siko propre donc pour moi eloko fondation asali eza lokola apesi kisi na bato osokomvoye na place ke moto azwa maladi na bapoussière babiloko tout consorla azwi sikoyo aye basali propre mpo motu azwa moyen ya kovivre bien yango moni tanke artiste nazalaka na funa nakozanga te ya kozala awa nga mpe nazalaki ensemble na bamambo yango sauf ka yo oyebi mwa polo ezangi bapeti balata ndenge ezalaka kaka biso ata tolati te mais on est là dedans tozosala mpona quartier ezala propre donc pour moi nakopesa coup chapeau na fondation Mukuti naosenga bato tout oyo baomona makambo oyo mpo lelo kini eza makambo olobaloba tro te ekomosenga visibilité bilili mpe ezala ale bandeko nyonso bazomona bato wana bagene wana bandeko tu baza awa tokosala mpe mosala me bauti ekozanga so otali wana omonaki bakombo bapau bakongo babiloko mosusu tu ezozanga donc banto oyo baotala bainitiative ya boye na mosika soki omoni ke okoki koyede fondation ata na pau okoki koyede fondation ata na kongo okoki koyede fondation ata na brouette donc okokanga motema te pesa mpo ntango okopesa okomona kopeka na tv tokozwa brouette te tolia me ozala wana mpona koservi peuple congolais okozala mpe na mosika olingi osunga ndeko na yo yo ozwi makasi ya kokombola te me ntango opesa pa à travers fondation asali mosala tu vois que non eza kaka ke tozo contribuer mpona mboka na biso mpona
le développement ya Congo. Coup de chapeau la Fondation Moukut. Fondation Moukut balobi sinoga nango ezali agissons-nous ensemble. Agissons-nous ensemble ninge lakisake ngai moko te donc noi toa boye yo agir et puis biso tout osali bomoko et puis si force yango moni tosimai la main la main totali a omona ki maboko esimbami donc yo simba moninga on se soutient à tout temps na moment ya stress ou na moment ba problème ou na moment bisengo. Merci à trop beau soutenir Fondation Moukut. Makambo eza ebele ba projet eza ebele aza nango nga nazwaka temps ya koyoka ba projet Fondation eza tellement grand mais bamakoki nde eza moke ntango bamakoki kobakisama bakomona mpe baévénement esu ya makasi. Merci mbote papa tomoni yo kati na Fondation Moukut awa fondation eza nini? Bon, yo yebi omoni biso ntango baoloba fondation eza eloko esangisaka bato toza ebele tozotambola pamba te tolati bapolo mpona prestige te mais eza fondation eza koyede bato na bamanière ebele mais lelo cette fois-ci Fondation Moukut ekiti sur le terrain mpona kosala siko nettoyage ya avenir yo yebi babiloko oyo ezocreye ke bato bazala bacause ya bamaladi na biso mingimingi ezouta na salite. Alors Fondation epesaka biloko esalaka baoffre mosusu mais mpona lelo azwi likanisi ya bandeko nyonso tosangana mpona konettoye avenir funa ekoma siko propre. Donc pour moi eloko Fondation asali eza lokola apesi kisi na bato osokomvoye donc na place ke moto azwa maladi na bapoussière babiloko tout consort la azwi sikoyo aye basali propre mpo motu azwa moyen ya kovivre bien yango moni tanke artiste nazalaka na funa nakozanga te ya kozala awa nga mpe nazalaki ensemble na bamambo yango sauf ka yo oyebi mwa polo ezangi bapeti balata ndenge ezalaka kaka biso ata tolati te mais on est là dedans tozosala mpona quartier ezala propre. Donc pour moi nakopesa coup de chapeau na Fondation Moukut naosenga bato tout oyo baomona makambo oyo mpo lelo kini eza makambo olobaloba tro te ekomosenga visibilité bilili fe ezala ale bandeko nyonso bazomona bato wana bagene to wana bandeko tu baza awa tokosala mpe mosala me bauti ekozanga so otali wana omonaki bakombo bapau bakongo babiloko mosusu tu ezozanga donc banto oyo baotala bainitiative ya boye na mosika soki omoni ke okoki koyede fondation ata na pau okoki koyede fondation ata na kongo okoki koyede fondation ata na brouette donc kokanga motema te pesa mpo ntango okopesa okomona ngo mpe kaka na tv tokozwa brouette te tolia me ozala wana mpona koservi peuple congolais okozala mpe na mosika olingi osunga ndeko na yo yo ozwi makasi ya kokombola te me ntango opesa pa travers fondation asali mosala tu vois que non eza kaka ke tozocontribue mpona mboka na biso mpona développement ya Congo. Coup de chapeau na Fondation Moukut. Fondation Moukut balobi sinoga nango ezali agissons-nous ensemble. Agissons-nous ensemble ninge lakisake ngai moko te donc noi toa boye yo agir et puis biso tout tosali bomoko epesi force yango moni tosimai la main la main totali a omonaki maboko esimbami donc yo simba moninga on se soutient à tout temps na moment ya stress ou na moment ba problème ou na moment bisengo. Merci à trop beau soutenir Fondation Moukut. Makambo eza ebele ba projet eza ebele aza nango nga nazwaka temps ya koyoka ba projet Fondation eza tellement grand mais bamakoki nde eza moke ntango bamakoki kobakisama bakomona mpe baévénement esu ya makasi. Merci. C'est votre humble servante Rosie Kawaya donc la minute naza na funa place musala ezosala mandenge bomoni na bache na biso na nsima na biso ya Fondation Moukut epai ya président azosala toujours musala kitoko yango naza na plateau na ngai na ba deux sœurs na ngai oyo baza mpe adoré na Fondation Moukut bango nde tokobanda tokobeta na bango lisolo ndenge ezose passé na fondation na bango c'était comment ba difficulté nini bakutana nango na fondation ezalaki ndenge nini ebandaki wapi esukeli wapi tina mokolo ya lelo banda na avant na bande émission na nga na kozanga te kopesa bato nyonso merci na baoyo basoutenir nga de près de loin là je vois Nadine Nyota de Switzerland de motema ya tonton Honoré maman na Riane na Preston na pesio ba merci à trop pourquoi pas dire un grand merci na Nicole c'est pour un beaucoup banque wana na moni soublesse biongo FMI na pesio ba merci à trop Siri qui na Paris wana na compte ya Fondation Moukut bo soutenir toujours Fondation oyo bokozala jamais déçu na yambi déjà ba invité nanga o toza na bango na plateau na minute oyo maman akoki ko se présenter to yeba azo jouer pe rôle nini na Fondation oyo o na spécial jambo de maman Mbote maman bonne santé santé za bien est-ce qu'on peut se présenter les enfants ni komonani o jouer pe rôle nini na Fondation oyo Zakombo na ngai madame Nelly Mambo
naza coordonnatrice ya fondation oyo na rayon na biso ya funa. Oui, na droite na nga mpe naza na concert ndeko na nga moko mpe ya mwasi toyeba mpe kombo nani ozwaka mpe role nini na fondation oyo. Bonjour, naza na fondation oyo eza na masina fondation Mokuti naza communicateur kuna. Oza communicateur kuna mama kobanda fondation ebandaki na nde nini ti osadere na eloko oyo fondation ya solo fondation Mokuti ebandeli nango ezalaki ke euti na poto euti ya Kinshasa te ebandi na bandongation baza na poto président na biso Mokuti mwana poto ebandaki kuna le fait ke nde bazoyaka bazomonaka situation na biso ya Congo eza tellement mpasi mingi nde likanisi wana eyaki babi eloko nini nakoki kopesa na mboko ya ngai. C'est vrai que navandaka awa te nayaka nazongaka mais nazoya nazomona ke situation ezosimba te eloko nini apport nini ngai diaspora congolaise nakoki komema na mboka na ngai Congo eloko nini nakoki kosunga parce que sociale ezosimba te mambo ebele ezosimba vraiment te apport na ngai ya président na biso abi nini ngai tofandi kuna mais tozoyaka toa na mabota awa toa na baya toa na baleki eloko nini tokoki kosala mpona tosunga ata mwa moke mpona sociale ekende mwa liboso likanisi ezalaki ya kosunga liboso yango fondation Mokuti balobi unissons-nous maintenant tozala biso nyonso ensemble likanisi ya liboso eza ya kosunga peuple congolais kosunga biso bana Congo nini nango objectif nango ya liboso eza yango wana misungi. Oui, ngai nasepelaki na adhéré nango parce que ngai avanda na Kinshasa toomona baréalité ezosimba te ota bajeune fille parmi baobjectif ya fondation na biso eza encadrement bajeune fille mare soko toyebi jeune moko akoko ya sante balengi asante yo asundoli yo okomi objet ya soni maki même posala yango eza problème. Donc objectif parmi baobjectif eza 4 parmi baobjectif ya fondation Mokuti eza encadrement bajeune fille mare totali baorphelin na biso dernièrement tozalaki lomondikisa dernièrement tokendaki na cadre ka ya fondation na visite ya bandeko na biso a na funa bazovanda lelo ya rivière eza pasi baboti mpe wana donc eza tellement pasi makasi e otali basouffrance wana obi winite azali mais ezosalema vraiment ndenge ezosalema te yango fondation Mokuti alobaki asunga mpe badémuni oyo ya misato oyo tobi ya encadrement bajeune neti lelo oyo bajeune ya biso bazali mais ndenge ezalaki na ntango ya kala ezalaki bacorps de métier bamenuiserie babiloko ya mikemiki bapeinture mwa biloko ya mikemiki ya koencadre bajeune momonake to ya kuluna ezomata bajeune wana bamisala mikemiki eza te. Pourquoi ils étaient jeune à la pose ça, comme peut-être chauffeur, lobby abima chauffeur, mais bon à confuta ezalité. Et mon fondation Mokuti la cadre wana habité. Moi mukie, ebelete. Moi mukie zali toki koya ko suka ba jeune na biso. Alors pour ça la chauffeur aza na cadre ya fondation Mokuti. Ce qui moi appui financer cause à la possible ko sunga bango na ba métier oyo à cause à la l'aise pour que lobby a comme appel responsable. Merci beaucoup na zone à droite na ngai donc si les lois qui pour s'adhérer la fondation. Eza établissement bien pas à Zwaki na kata ya fondation au centre de jeune où eza na boti film tout monde a boti a vu vraiment na passe mobile studio ba pandi kana ndako ko ko sala ezate baba Mokuti azwi idée ya kozola jeune wana o ba filmeur o ba bota o kozola bango kota bango na ya TV moko boye bazosala sur pour que un jour esungai na mwana ba garçon qui baza classe ya tanga te avant de faire na quartier na pas fondation Mokuti ezwi ezotangisa ye na ba hotel call de ba kupata ba idée ya fondation Mokuti eza wana komona ndeko na biso ndenge lobi papa Mokuti ayeko sala initiative ya fondation bazosunga vraiment baemele na mboka na biso Congo awa. Est-ce que gouvernement peut etiaka bino maboko ti kosala bamisala mpe gouvernement mpe esutena na bino te maman dans un premier temps fondation Mokuti eza effort perso toza na soutien moko te ya gouvernement ke gouvernement eye koappuye nde tomona na mboka mosusu pour l'instant biso fondation toza nango te eza kaka effort perso na biso par exemple nde tootaki kosala salubrité ya funa
tina na rond-point Kasavubu wana nyonso tosomaki bauti na biso kombo na biso port na biso nde kaka ezalaka mpona kosala salubrité mais appui financier ya gouvernement eza déjà efo perso soki mpe kozalaki na nzela ya émission oyo bandeko baya basoutenir biso tokende de l'avant kozala kitoko makasi en tout cas misuni wana kozala kosunga mpe makasi wana kosunga makasi mais komona papa mokoti asali makambo finalement asali yango mpona mbongo eleki ebele to eza kaka mawa kaka ya bana mboka nde alobi ke ngai funa sunga bana mboka te mama eza teke mbongo eleki ebele eza ke bamoye moke aza nangoyebi kosunga mama okozala lelo oza millionnaire mais soki obotama na don wana kosunga to kozala nango te mais mosusu azaka na $1 kobi te $1 na ngai oleleliaka ngai na bana na ngai te nati yango na porte ya bato nyonso eyebana kosunga bato aza nango abele te po abe kosomba kombo kosomba pau eza volonté en fait volonté wana na souci kolinga Congo kolinga tellement Congo ezali totali eloko nini tokosala pour l'instant salite eza makasi tozala moment oyo babi coronavirus mpe fo salubrité ejoué salite eza makasi eki asoto tosala lelo ya kokombola funa nyonso moto okoki olata masque mais soki salite eza mpasi mama basolo na wezo ya pongabi basolo eza salite eza makasi atwati masque ekotelo mais tozwi barisque no ya biloko na biso le moyen de bord toza nango ya mike tobi te tozwa tobanda na likanisi c'est comme ça que le gouvernement à travers action oyo tosali parce que tozaki plus de 40 jeunes bajeunes vraiment eza teke bajeune oyo biso tozwi bajeune te baétudiant bazalaki na kati balicencié bazalaki badocteur bazalaki bajeune oyo bakoti na dere na vision babi te fondation mokuti vision tomoni tosepeli yango c'est alors que tosangani ebele mpona kosala mosala oyo mais soki ozalaki na nzela ya oyo motu songolo pakala alobi te epi namoni bonté oyo bomanifeste et qui à travers yango lisuni eya ekozala tokosepela tokobetela ndeko maboko te biso so tozosunga nde obaka lisapi moko esalaka mosala te tozosungana mpona tokende de siko ndenge bozosunga wana bajeune oyo nyonso bozotravaille na bango est ce que bofutaka bango balivaka ndenge nini ti aose sacrifie akati bakomi nene elanga oyo na confinement oyo aya kotravaille na bofutaka bango elekaka ndenge nini moi bi balobi changement de mentalité et donc il y a changement de mentalité et ça conscience et ça et donc comment il y a éveil il y a conscience surtout bi ba jeune biso to réuni maman ba 45 ans jeune parmi bango ba licencié à droit bazali ba licencié en économie bazali to réuni bango to bi to ya ko baya ko kombola to futa bango combien maman na ngai mais tu utiliser qui conscience to se réuni to bi de pour la fourner la socialité à Weza Makasi, qu'est-ce qu'il faudrait faire? Et bien, je nous adhérer librement à l'hôpital. Donc, non, ma côté zalité, mais viser ça malam. Toya tocha le boko, tokende liboso. Mais ça ne veut pas dire que comme bandi boye et qu'on a la gratuité, avant de lancer à peine des fonds à biso. Na bato baza animé de bonne foi. Na gouvernement na biso, na ba ONG international, on baza animé de bonne foi, pas ya ko sunga biso pona ezala te que to sali le loto katani, mais ezala étendu la ezala pérenne, ezala activité beaucoup boye et qu'on soit vraiment un long moment parce que Kinshasa ezala salité. Et ça d'abord soto, to ligi to porter main forte, to porter appui na biso, voilà tout ça moi bopé to maman. Merci beaucoup à tozo kende tozo donc to ligi to ko ba do chité na fin pour na réalisation ba komeka ko ba kisela biso ba biloko oyo misala nyonso oyo c'est passé à lelo na nini na quartier ya Funa awa mutu nyonso oyo asape na posa ya ko soutenir fondation Mokuti tozo senga na bino oyo amoni kaza na bambongo na ye bijou beleza na Suisse soutenir vraiment Fondation Mokuti, vous n'allez jamais dessus. Pourquoi pas à Cléophas Moutambu, na Allemagne, na PCO, merci à trop. Mais quand vous soutenir vraiment Fondation Oyo, et que ça, moi, bien mot de la fin, na ma solo nyonso auto solo limbe ko nga mwaso ko lo banini ko kipe ko s'adresser na gouvernement nini pour na ba soutenir Fondation. Yebela le peut-être ami ezaka que va soutenir biso bati babakisa maboko parce que liboso parce que likanisi oyo eza bien pour aider bajeune fille babota bavanda na ndako eloko kosala eza te faut ko aider bango bayeba ta kotonga bagarçon oyo bavandi eloko kosala eza te faut ko aider bango mpe ata koyekola ata kokumba mutuka bake liboso ya wana kosoutenir Fondation Mokuti eza bien makasi parce que
Ok, merci beaucoup. Maman, qui peut nous s'adresser à l'environnement na bato ya bonne foi baza na bambongo na bango bayebi eloko kosalela ngo te bakosala nini mpona bakota na fondation. Merci beaucoup pour la parole vraiment. Fondation Mokuti ezali fondation moko ya biso na biso tozosungana moto aza na mbongo makasi aza te mwa mokeka oyo tozosungana toza na besoin ya appui financier soki gouvernement kosunga biso parce que ezocadre mpe na cadre ya kini mpe bope todeti oyo tosalaki lelo eza effort perso na biso tosombi bakombo tosombi babrosse bana babandi kosala misala banda ba 4h du matin na elanga oyo mama moto ofuti te na 4h du matin atelemi mpona asala mosala soki gouvernement kokosunga biso mais topesi quand même merci na bourgmestre ya commune ya Kinshasa adéployaki chargé ya environnement na ye oyo azalaki na biso bande badepute suka merci ake déjà mpona kolakisa vraiment ke tozwaki bapapier nyonso oyo esenge mpo tosala activité na biso tozosenga gouvernement esunga biso parce que fondation Mokuti eza kaka salubrité te lelo tosali na angle ya salubrité mais ya semaine tokendeki na cadre kaka ya coronavirus kotala bandeko na biso bafala oyo bazali vraiment démunis na bana babebe na kati mama kolakisa baimage yango na bana babebe na kati bazovanda na condition mosuku otali olobi te awa naza na Kinshasa to naza esika nini oyo oza na Kinshasa epi en plein capitaine na kati ya funa soki aide ekoya ekorenforce baactivité na biso mama toza vraiment na posa ya aide yo na opesa numéro na biso 085 0499 141 soki bato bakosunga biso deuxième numéro na biso eza 09 97 39 41 475 balisuli na biso ekosunga biso tomata nzambe vraiment asunga biso na nini oyo numéro de compte na biso ekodefile maman sûrement kofaire défiler yango numéro de compte na biso baede na bino ekosunga biso makasi bokomona bino momona baimage mama tosala eloko moko ya fantastique oyo apui te taka na kongo eza kosali mwa moke boye motu moko baza na nsima na bino mais biso apui te biso moko banda 4 heures ti tosali ere oyo nzambe asunga biso kaka. Merci beaucoup nzambe asunga biso kaka tokomi na fin ya émission na biso napesi bamerci lisusu na Jean Pana les cours suprêmes babi soutenir fondation Mokuti kozala jamais déçu pourquoi pas à Fabrice Mokuti depuis Belgique napesi bamerci ya trop salon Black and White yo pe merci na yo na babi salon Black and White donc na funa na yebi ce que nous avons expliqué des numéros nous avons besoin pour contacter fondation Mokuti maman déjà APC tokutani wana prochainement ouais s'abonner non pe na chaîne episode na zo singa na bio vraiment beau s'abonner massivement parce que awa nde makamba boy donc heureusement